Artiste na biso omoni il faut tomeka mpe kovaloriser mboka na biso, tovaloriser okoma miziki oyo l'union fait la force. Par rapport ke Robino, toyebi ke baguerre d'esprit ya Robino, toyebi mpe baguerre d'esprit ya Innoss'B, parce que eloko nini oyo esalaki ke Robino na Innoss'B babengana, donc Innoss'B abenga Robino par rapport ya makambo ya concert ya Kindu? Koreprésenter kuna bisika bakendaki wana, Kalemi wana, bakende kuna mpe boye mpiaka, nayebi te na Rebo kuna mpe soni mpiaka bango nyonso. Ah, tika wa foto olobela yango vraiment, bapiaka ekoma obetama oyo bakomozwaka bacaméra, batiaka liboso mwa 10 personnes bazala. Batelefone ndenge moko batie telefone liboso, tozali ayi bisika tozalaki ne jour wana. Soki oyebi makambo moko, Robin azalaka problématique. Soki olandi dernièrement na interview asala, yabi Innocent ti abengi eza mpo aluka kota nzela ya Robin, afacilité kota nzela ya Fally Ipupa. Mais sikoyo ndenge logique boye, Innocent azaka nyonso, Innocent lelo complexe Fally te. Non, nani bina fila oyo banini abi ntango abetaki piaka na Angola kuna. Basekaki ye. Basekaki ye. Fabregas paki obeta piaka mpe kuna, baseki ye. Mais siko Fabregas abokobimisa nani, bina file asali tous les façons, azwi baimage na wana, abimisi. Oui. La grande découverte TV. Ah, chaîne ya bana mboka. Tobosana te kos'abonner na YouTube. Oyo chaîne. Ouais, merci balandi nyonso to ya La Grande Découverte. Vraiment natondisami vraiment na esengo mosusu liboso na bino. Merci na ngai na mama na ngai na Deji Molato, merci susu na mama na ngai Rachidi Alima, mare nayokaka baconseil na yo, esalaka nga vraiment bien. Merci na baoyo nyonso to bamesana kolanda biso partout vraiment oyo boza, biso mpe toza na bino en cœur toujours. Pamba te lelo toyei kovandela analyse selon point, toyei kovandela vraiment bango lelo parce que toyoki na internet balobi trop, na babalabala mpe bazoloba trop, parce que biso tolokotaka biloko ya internet te, biso mpe tolokotaka parce que totambolaka vraiment. Oyo eza équipe oyo erendre bino vraiment plaisir, parce que biso tolobelaka bato te, biso tolobelaka nde mosala. Pamba te nazanga moko te, naza na Mesele Noir, mobala mundu boni? Kitoko, ndeko na ngai Efraim talaka molobeli. Topesi bino mbote bisika bolandi biso dans le monde entier, na Paris, na France. Je crois so toza aza na bokasi ya vie nanga Afrika Kiteni, ayebi ma moto osololaka na ye. Nabosani mpe te na baconseil na yo olobelaka chaque fois, olobaka ete faut olendaka toujours. Jean-Jacques Odimba, manager na bokasi ya Roi Lion ya Istanbul, oxy yo mokoko. Je crois topesi bino mbote, tozalaka na molobeli ya kaka toujours. Ouais, balandi nyonso La Grande Découverte, kandi na se bino kaka tozalaki na Monsieur le Noir. Monsieur le Noir yo wana déjà topesa bino passage, pamba te tokosolola masolo etali masolo ya musique congolaise, bamusicien na biso, parce que ndungu ndungu ekoti na internet fort, ndungu ndungu vraiment eza vraiment ebele. Yango tosolola na moko na bino le Noir. Tomingimingi tosolola masolo ya entre Robino na Innoss'B, parce que toyebi bavie passé ya Robino, toyebi mpe bavie passé ya Innoss'B, comment ke bakutanaki na concert, parce que moko apesi moninga mpasi ya kobeta concert na Kindu kuna. Tokosolola mpe masolo ya Stade Martyr par rapport ke bamusicien ebele bango nyonso tu bakomi koinvie kobeta na Stade Martyr. Toyebi te zo Stade Martyr yango ezali mama na kati ya mambo ya miziki oyo. Kandi na esaki bino, nazanga moko te, bomonaki Monsieur le Noir, tozodévelopper nga na Monsieur le Noir. Monsieur le Noir, awa vraiment j'espère que yo moko omona déjà bamakambo déjà ezokende déjà ndungundungu, biloko ezolobama fort, makambo ya musique congolais. Nayebi te soki omonela musique congolais ndenge ezokende miti oyo ndenge, parce que andao ya basujet oyo faut tosolola, parce que a faut tosolola, faut tosolola masolo ya Robino, entre Robino na Innoss'B, par rapport ke Robino, toyebi ke baguerre d'esprit ya Robino, toyebi mpe baguerre d'esprit ya Innoss'B, parce que eloko nini oyo esalaki ke Robino na Innoss'B babengana, donc Innoss'B abenga Robino par rapport ya makambo ya concert ya Kindu? Tosolola mpe masolo ya bastade na biso awa, parce que toyebi te zo Stade Martyr etikali le seul trophée oyo ya bamusicien congolais, parce que faut obenga bamusicien congolais, faut obetaka na Stade Martyr. Yango wana vraiment eza grand grande solo na biso vraiment oyo tokosolola na miti oyo to en dehors ya basujet na biso oyo eza actuel, oyo sola nde toprogramaki. Nayebi te na ndenge na yo, ndenge mpo ozomonela musique, mo ndenge omonela musique, omonela musique yango ndenge nini na miti oyo? Je crois, merci pour la parole, Ephraim Dor, Ephrador. Ephrador. Musique congolaise na biso ekoti buzoba trop. Pourquoi? Parce que Parce que nga alingako, parce que ye ozalaka vraiment nde clair na bango, parce que olobaka no vérité. Ekoti buzoba to parce que baleader bami bapeli esika baza susu te. Omoni musique ya lelo mposa yango tozonga kaka batanga bakala ngo, bamusique yango nde ezalaka kala. Bapapa na biso. Kotula. Osate musique ne elengi. Lelo musique ekoti polémique makasi, mais ndulu wabina te. Yango nde mama na likambo. Robino azoloba mingi, aloba mingi sosi eyemba ta rumba moko. Robino toyebi te. Omoi nyonso toza ba top 5, ba top 10 na bimisa balweda shu, toyebi ye bien. Omoke mambo ya appel ya Innocent, Robino azalaki déjà clair na ye moko ke Innocent nde abengaki ye mpo azalaki empêché akende koreprésenter kuna bisika bakendaki oyo na Kalemi wana. Bakende kuna mpe boye mpiaka, nayebi te na Rebo kuna mpe soni mpiaka bango nyonso. Ah, tika wa foto olobela yango vraiment, bapiako ekoma obetama oyo bakomozwaka bacaméra, batiaka liboso mwa 10 personnes bazala. Batelefone ndenge moko batie telefone liboso. Oui, bavérité ezobima bango moko, parce que nani bina fila oti oyo banini abi ntango abetaki piaka na Angola kuna. Basekaki ye. Basekaki ye. Fabregas paki obeta piaka mpe kuna, baseki ye. Mais ce que Fabregas abokobimisa nani, bina file asali toutes les façons, azwi baimage na wana abimisi. Mais tovanda vraiment, tovanda vraiment na sujet na biso vraiment oyo eza vraiment important, parce que bato vraiment balanda biso na quel stario depuis na Angola. Vraiment aolanda biso vraiment na minute oyo, aolinga vraiment toexpliquer, parce que bato baza libanda bazala vraiment mposa ke toexpliquer bango clairement ke badossier vraiment ndenge ezoleka, parce que biso vraiment tobanga na biso motu te, toba juste oyo eza biso analyse propre. Tosala baanalyse selon biso. Tofinga motu te ni te, tolobela selon biso ndenge makambo ezokendeli. Tovanda vraiment na dossier entre ya Robino na Innocent. Na dossier na biso lava ngai, Monsieur le Noir, nga mpona nga nakoloba nesi Innocent na Robino basala genre ya musique ndenge moko. Oh. Oui, basala genre, parce que omoni Fally, eh? Fally Ipupa, soki nandimi te ke Fally azangaka bacontrat te, azwaka bacontrat, azwaka bacontrat ya makasi ke na place ke ya beta aza na temps te autiliser musicien moko abeta, parce que Fally bagenre ya musique abetaka, abeta bagenre moko musique lokola na baFabregas, osati baHéritier Watanabe, osati bagenre ya musique wana, parce que Fally komema bino na rumba, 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 amemi bino na seben, amemi bino na seben. Ndenge moko mpe na Fabregas, akomema bino rumba, rumba, parce que Fabregas oteli rumba, abeta rumba. Beta. So oteli seben, abinisa baya mado ya mado beta awa biso tu tozala déjà osati Fally babeta badroit chemin, makambo tu ebele. Mais ce que Robino oyo esali ke Innocent abenga Robino, selon ngai vraiment, selon vraiment nde mpe navandi, nameki mpe kosala analyse, namoni na trouve ke Innocent na Robino bagenre ya musique moko. Makambo naloba, wataka yebi yango, baza genre ya musique moko. Pourquoi? Parce que Robino vraiment toyebi na rumba congolais te, na masolo vraiment ya rumba vraiment boye toyebi Robino te. Innocent mpe na masolo vraiment ya rumba, vraiment andeo ya batop modèle wana rumba, vraiment Innocent koka te. Bango baza bato moko be ta ta tutu tutu, donc bamakasi okoa tokobenga bango te, mais tokotia bango place moko bena ba DJ, ba DJ loka basamarino, bagenre bamusique wana, bagenre ya musique wana. Mais pas parce que ya musique vraiment oyo biso bacongolais vraiment oyo tozelaka, parce que Congolais eza rumba. Congo rumba. Congolais vraiment eza rumba, parce que bakoko na biso, bafranco, baTabu Ley, bavieux na biso batikela biso rumba na makambo ya musique, batikela biso te ke baseben moko ya boye ya bandenge moko boye wana. Soki namonaki entre appel oyo Innocent azwaki wana, azwaki appel parce que na musique congolais nde tozalaki vraiment boye, musique congolais nde tozalaki boye na bakili par rapport ya bagénération bandenge tu bazalaki wana, bato babeta musique ya moto ya donc bagenre ya show eza kaka Robino na Innocent na ba quelques frères na ye mosusu wana. Ok, parce que nesi ngana eza boye, soki nabiki nesi boye naosala eloko moko boye, namoki eloko ngo naosala, mutu mpe akooblige bi te efrada eloko osala, bengela biso mutu etere. Eza ke mutu abimisa mbongo nde asali choix na ye ke faut bengela biso mutu etere, parce que eloko ye osalaka na mutu etere wana ekendaka ndenge moko. Eza par rapport ke oyo Innocent na Robin opa, parce que appel eyaki ya Innocent, parce que mutu wana Selon nga nde, selon makanisi na ngai, selon makanisi na ngai, motu wana tala bino ke lokola yo peut-être ozwa empêchement to nini, bengela biso Robino. Peut-être Robino mpe aza ignorant, ayebi te papa ya cope wana nde babengelaki ye, mais ye azoremese Innocent. Nayebi te, selon makanisi na yo mpe, peut-être oyo nga mpe nanga mpe na mwa fungama mwa moke place wana. Soki olandeli makambo wana, Innocent azaka nani na bata Innocent, bato napesi d'abord mbote bisu kozali ayi bisika tozalaki ne jour wana. Soki olandi makambo maki, Robin azaka problématique. Soki olandeli dernièrement na interview asala, yabi Innocent ti abengi eza mpo aluka kota nzela ya Robin, afacilité kota nzela ya Fally Ipupa. Mais sikoyo ndenge logique boye, Innocent azaka nyonso, Innocent lelo complexe Fally te. Normalement, parce que soki totali logique, makambo na osolo yango, Bruno alingo ye makambo bien, masalanga mpe perdu Henri Solidaire karankola mambo na oloba oyo tosolana mo makambo. Innocent ako complexe Robino te, ako complexe Fally mpe te. Innocent lelo ata batourne partout, Innocent olengisi ya nini? Tapis rouge anyati, olengisi ye na nini? Babita wa ba Jennifer, abengisi ba Jennifer, olengisa ye na nini? Po moke miziki oyo nalobaka toujours, musique eza politique te, musique mpe eza classe te, musique eza na façon yango mo ekendaka. Okoba lelo so otali Innocent moko, faut féliciter nzembo abimisi lokolo molai, oyoki yango déjà. Nga moto ayokisi yanga ngo, ezalaki ingénieur nanga Watara na nsima caméra bi yokano eloko nabi Innocent aza mystique, ake likolo. Tozonga sikoyo na sujet na biso ya Innocent na Robino wana. Na Robino ya voyage. Parce que pesi moto na ndenge liseki te. Nono tokenga azalaki wana, nono azalaki wana, otali na Pointe Glori Mbalanga mpo azalaki makambo Glori Mbalanga na CG abe ayebi makambo na osola. Bazalaki jour ya concert wana mpo bango na intérieur, bazalaki wana bango na bokasi ya famille Kiteni, bajunior Popo Bukete, bazalaki makambo wana, les grands sacristain bazalaki, balaki makambo na osola. Concert wana efutaki mpona nini? Bana bana ya province wana balobaki ke Innocent osala nini, azoya partout avec Innocent, ozoya na 2 jours, 3 jours ya concert boye, échange Robino. Bavile wana bayebi na Oswahili mingi, balingaka bato na bango makasi. Eloko mpe eza. Balingaka na bato bango makasi. So batali bo Robino ngo ye esimbi mpe na bango, abetaki mpiaka, bazwi telefone, batieli biso na nsima boye. Nazwi basolo Efador azwi telefone, basimbi boye na nsima. Donc mystique yango mpe conseil rebo akoye mosusu na moto rebo alati soni ya baza Innocent fofo na fofo omoke ti batata mwasi ya baInnocent bomoleka te mpo Robino alekaki na maloba na ye. So nga lelo napesi oyo bake, soki droite epesi loboko, gauche na nini? Eyeba te. Mais lelo Robino partout na TV. Monsieur Lenoir, monsieur Lenoir, zeranga na kati te, nazongisolo maloba, nazosolo maloba. Soki na comprendre bien, na comprendre bien na dossier oyo entre ya Robino na Innoss'B, soki tobake Robino nde moto alakisi faiblesse. Robino alakisi faiblesse pourquoi? Moninga apesi yo cope, est ce que yo omoni Innocent te fabiki ya Robino apesi nani, napesi yo cope? Jusqu'à maintenant donc natika parce que Robino mpe na collaboration ya batika nyonso tout, parce que nasololaka mpe na bango, napesi bango tu bango te, place tu bazali. Bruno Kandakanda, napesi mbote, molobela batika, parce que na namoni vraiment ekomi ntina niveau ke monsieur Lenoir, tantine ya baInnos abanda kolonda bakopo econcerne Robino, parce que Kasi kama Robino abandi koleka TV mandenge ya mabe, akomi kosala jusque mwana bango ke Innocent a besoin koma koswana na Fally, esepelisa bango mpe te, parce que Innocent ayebi makambo oyo naloba te. Club ambassadeur bamna oloba, bayebi yango très bien, les ambassadeurs bayebi yango très bien. Kuna bazalaka toujours unis, basoutenaka mpe, batiaka soutien mpo Innocent na boutique Tic Tac depuis Beau Marché, bayebi makambo nyonso na oyo. Le roi d'Istanbul aussi, oki mokoko Serge Kiteni mpe so otali natali mopanzi, ayebi makambo tosololaka oyo bavandaka, parce que nani, Serge Kiteni aza président ya fan club ya Innocent na ndenge ya Kinshasa awa, ayebi makambo nyonso oyo. Innocent ako complexe Fally te, Robino te, c'est-à-dire que Robino nde azozanga, azoluka Innocent tia poids po Robino apesa Innocent. Robino mpe mwa moke na bangengi na ye. Robino mpe alobaka ke, parce que Robino aza mpe musicien, aza mpe parmi bastar congolais oyo mpe toko Aza star, aza vedette. Non. Star eza bawera. Bawera. Fally, baJB, Robino star. Ekozala mpe mabe te, mais ekozala mpe mabe te parce que Robino kutu libanda, Innocent leki na Non, parce que so tobi totala par rapport ya par rapport ya baparcours na bango. bango, Innocent asali plus que koleka Robino, mais tokoignore mpe Robino mpe te. Mwana asala mosala kitoko. Kozala star to kozala vedette, mais bango tu basalaka bacongolais, baza bacongolais, moto akoignore te. Mais ce eloko esalanga nde mpasi, Monsieur le Noir, oke navandi, touche motema na ngai, bapesi na loboko ya gauche, droite eyeba te. Soki eloko nini oyo esalaki Robino, vie na ngai, Robino Mondibu, natali sikoyo face à face. J'espère que olanda ngai, oyoka ngai. Bato tu oyo bayebi ke balingaka Robino Mondibu, bozwa image na bopartage. Vie oza vie oyo nasepelaka na yo, osalaka badon na bamusicien na yo, obeta musique no ya bien, mais na baniveau oyo okomi, vraiment vie mpa na ngai, namoni yango, nakomona yango eza komikitisa na niveau moko zéro, parce que Innoss'B wana, ozomona Innoss'B, toyebi baguerre ya yo na Innoss'B, parce que na monoko no ozoloba biki nga nde naza boye. Aye, Monsieur Noir, abiki nga nde naza boye, natikala kozala ennemi juré ya Innoss'B te, natikala kozala ennemi ya Ferre Gola te, natikala kozala ennemi ya etele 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 te, mais naza ennemi ya mutu moko. Parce que mutu moko yango nani? Eza Fabregas, eza Fabregas. D'abord Innocent, tozonga logique. Robino, Robino, Ferre aza masa na ye te. Makambo Ferre asali na mboko na monde, Robino asali yango te. Soki babeta liso na Ferre yango na MK Monnaie ekiteni Serge, po ye so osimbi Ferre, osimbi mbala moko. Aza puissant makasi, zwa ye, baza ye Serge Kiteni, Dadori Mbalanga, CG. So osimbi Ferre, osimbi bango mbala moko. Surtout tozoi na ndenge ya logique, Efrador, Efrastar, ngai yango star, oyebani koleka bango, oyebani koleka bango. Soki otali na ndenge ya logique, barobino bazodiembila baFerre Gola. Nga soki baerreur osala, Ferre Gola opesa barobino gaz, okoki mpe barobino te. Kara aza na makambo te. Robino oyembela nzembo nde moko oyemba te, ayemba nini? Yembaka sika tutu. Sikoyo na mboko yoki efeta bapatron bato tutututu. Jamais, parce que biso mpe musique yango tonga tokosome, tokosome, tokosome musique yango rumba. Toyoka mwa leçon moko. Leçon moko ofandi mwa boye, oyeyosa te. Ennemi juré na ye wana eza Fabregas. Parce que Fabregas na ye biso oyo moko tika orgueil na musique. Wana Fabregas atia orgueil makasi na musique, atiema. Monsieur le Noir, Monsieur le Noir. Makambo oyo basololaki wana, bango bulosi po aza mwana poto. Monsieur le Noir. Bango bulosi basololaki makambo oyo, ocomprend? Atika orgueil. Sikoyo yango wana orgueil na ye. Obimisi deux chansons, toujours en logique. Abimisi nzembo boye, Mon pays, Mon pays, nzembo moko ya rumba, Mon pays. Mon pays. Abimisi na nyongo, ezobeta wapi? Ezomaki Fabregas azokende na kosila na ye, ocomprend? Fabregas lelo abebisi musique, akoti bétise mingi na musique. Donc akoti. Nyongo wana kotala yango te na bana na nga, tofandi boye na salon. Donc Fabregas faut azonga. Fabregas amour, amour wana oyo toyebaki wana, faut azonga yango. So azonga ngo te, azalaka Fabregas wana. Fabregas lelo ami compare ye te, eza na likolo par rapport eza beti stade, eza simbi stade oyo Fabregas annonce stade mana na date te. Wana vraiment eza kobanga nde. Seke eloko akomi déjà wana, seke tokota masolomba moko ya Lelo naza na kanda makasi. Parce que nga na personne tobete bionga na yo, bavie wana ebele oyo basalaka baanalyse, baoka motema. Tangaka bakombo, babuta likasu, baken mpiana yo nga su tofai na émission. Tozalaka so tokutani na bango na nzela, bakimaka nga so na bakimaka. Naloba ve na ngai ye moko, un contre tous, ntakala na kolo charge na bango, Golbert Aitu ve na ngai, napesi mbote lite ya kanda, napesi mbote frère Gaulois. Te, lite ya kanda mikolo faut opesa félicitation. Bon, moi Bagaulois, bon, balite ya kanda baza ba sans esprit, baza ba sans esprit. Alelali mpe likambo poto. Baza bisika bavandaka te. Ye moko aza warrior, ye moko Gaulois, ye moko ti oya pa wata tout ake Fabregas. Na moto oyo eza bapete, fallait écarter nda ye boye, eza babiso boye, toza bavrai analyste na bino, osala analyse na artiste yango te, tokutaka na bango baboite puisque apesaka nga mbongo azalaka te. Jamais. Po tosolanga bango boye, calme calme. Jamais. Merci Adeba Fungundu, vieux na nga depuis Brésil, na pesi mbote na place ozali, na lela yo fort. Adeba Fungundu depuis Brésil. Eh, mon vieux DG Moup, vieux na nga yo moko yebi petit zo alingi nzala, yo moyebi par rapport par rapport ma mutete obenga na yo yebi numéro na nga ya Vodacom wana na déranger par rapport à Watara vieux. Monsieur le Noir, ouais. Dossier vraiment oyo eza vraiment dossier vraiment boye. Faut tovandela yango vraiment toyeba sérieux vraiment totema sérieux na makambo na mesa vraiment. Ekoseli makambo ya stade de martyr, makambo ya stade de martyr oyo nde yango eve kopesa musique congolais trouble ya makasi. Toyeba bango liboso bawelela ba disque, voilà, toyeba bango liboso bawelela ba place etel ya kobeta papa bakende bapoto bandenge bapesa bapesa Wenge merci. Yango wana nyonso eza Wenge 4x4. Tozokende tozoyeba parce que ngai nalinga kosala, ngai nalinga kosolola no parce que yo ozalaka clair, yo bangaka no mutu te parce que yo moko bakoliaka mbongo ya mutu te parce que nde Combien de personnes bapesanga mbongo na boya? Bamiyebi bango nyonso, bamiyebi. Tozalaka na Jean-Jacques Odimba, tozalaki na Afrika Kiteni, tozalaki na Serge Kiteni, tozalaki na Junior Popo, Glori Mbalanga, Glori Lupabwa, Nono Tokenge. Bato boyaka bambongo ya bato. Nga kutu balukaka nga makasi me nayasa bango naza na mwa moke botika na servi mboka na servi Congo. Congo eza na besoin na ngai, naza posa te na servi ba un individu boye parce que lobi botanga sukumu na nde botanga bakomba bavie wana. Mutu to aluka ngai na nzela ya kaniaka wana eza nzela na ngai te. Nga nzela na ngai eza mosala, nasala mosala oyo oyo ezosenga papa ya mosala parce que bolobi trop, bobebisi trop, bobebisi trop papa. Bino bato osaliki bamusicien bakoma tosala bapipe ya mabe, bino tosali bamusicien bakoma na barancune, bino tosali bamusicien bakoma boye. Bango. Bavieux na ngai, bayaya na ngai, bamama na ngai, bapetit frère na ngai, bagrand sœur na ngai, bozwa matoi, boyoka, bofungola misu, bolanda. Naye kopesa bino juste kaka cours naye pe te po parce que nakota barancune na bino. Papa, makambo etali makambo ya stade de martyr, tomoni awa Ferre Gola, vieux na nga Chitan Gola, apesi mbote. Chitan Gola annoncé le 24, le 24 juin awa na stade de martyr. Tomoni Fabregas annoncé, mapesi date te. Abi après batournée na ye wana napesaka bapassage, tosolola yango après batournée na ye akosala na baEurope, après ye kosusa na martyr. Tomoni mpe de retour mpe Héritier Watanabe na 2023 mpe kaka akali mpe sous stade martyr. Na août. Oyo abetaki ekokaki to ekokaki te, fo tolobela yango. Tomoni mpe baza ebele, baza ebele bazokana stade martyr na nyonso tu wana vraiment, na nyonso tu wana vraiment. Monsieur le Noir, maloba eza mpa na yo, beta biloko vraiment, tokende beta biloko vraiment. Yo mpa na yo kutu nayeba soni ezalaka te. Bavie na bazwa leçon, pesa bango leçon. Omoni Infrastar, Infrador na biso moko nazwa na bino sikoyo. Fo tosololaka mpo toyebaka ndenge mpo biso toza na Kinshasa, toza na terrain. Napesi na bande soki opesa bana poto mbote, bamère nga poto bolela nga, ngai oyo nazali sikoyo nimero nanga nayebiki bosenge nga banimero partout na bokozwa yango. Napesaka bana monde entier, napesi bino tu mbote. Makambo oyo Infrador tokolobela bastade oyo eza 27 te. Stade eza terrain moko moke te. Mama na nzungu. Nzungu wana emela bato ebele. Ata Kofi mpe kutu mpe emelaka ye mpe baseli moko boye mais eboya mpe baoloba. Héritier emeli ye, Héritier atiki bamai coupe, atia bamontre na ye question etondi te, bokatanga loboko bakomi o plein, eza plein, eza misiki te. Yo nde olobaka Panique. Beta nde biloko. Panique. Fabregas, conseil na kopesa yo, ntongo ovanda na mwasi na yo teri ya lino nanga bajesi, napesi ye mbote. Bosololaka ke mama yebisa mobali na atika martyr po eza na niveau ya Fabregas ta moke te. Héritier omo, faut te féliciter d'abord malgré si bele te, faut te féliciter d'abord. Manager na ngai senga te to alamoko akoféliciter Jean Kiteni beto Mpesa. Donc bwana Jean Kiteni. Mpesa, Jean Kiteni Mpesa. Kangango oyoka tyo bokolela. Non, eh. Wanga na bombelo te. Masona ningani bato bapesaka na voix noire, bapesaka na nsima mpona lobo. Otuna ingénieur Wataka oyebi biso makambo oyo oyebisi. Ya solo. Mpesa. Ya solo, beta biloko. Yango noloba boye, makambo soki eza aventure te. Wata tozofélicité moi esimbaki te parce que alasiki mobalisi te. Wata asali no 10 ans de carrière te ya musique congolaise. C'est un maman style martyr. Sur imagine sikoyo depuis 2015. Depuis 2015. Ti lelo. 2022, l'autre style de martyr après spécial na bamoment. Ebele bakoka mambo te. On va Fally, faut te féliciter malgré te, malgré na ndenge musique boye, son asalaki eloko te. Te, mais par rapport ke par rapport à plein, tondimi na biso, mais musique boye, beta, yemba, bina. Il faut lobaka boni eloko oloba, parce que eza baoyo balanda biso, babule biso, tozalaka bato ya ba te. Te, biso toza bato ya biso oyo ezosala. Toza lokola bambuta likasu te, toza te. Bafe na ngai na te, ozalaka na position te te. Biso oyo azosala bien, azosala, parce que toza teke toliaka mimbongo kingani minini, tolobaka bete biloko. Koyoka sikoyo Fally, sikoyo kota musique, kota beta, bina, yemba, asalaki yango te. Mais kota population. Kota population, oui. Balinga baboma ba Efrador, ah, Efrador nga nga biso tokata liwana, tokata liwana, bakamera ebukana, bato bakufa na stade na 11 morts. Nga ko place nafandaka vraiment ke petit sœur na ngai Thérèse ayesaka bi Efrador ve tika na pala, malgré ça naboyaka koyoka, mais oyo eza important te, beta biloko. Mais sikoyo tokende concert ya Wata, zéro mort. Zéro mort. Mais Wata asali beta, bina, yemba. Mais mpiaka. Te, mpiaka te, na se to etondaki nango, tribune nyonso etondaki, mais likolo nde ezalaki mwa partie ebetizaki. Mais kota musique, sonorisation mpona mai asololaki, c'est-à-dire bafini na Wenge batiaki poids repas, malgré Ferre Gola afandi ya kimia. Babi soutenir moninga mpo basoutenir mpe yo, awa yo ofandaka kimia, yeba yo mpe ofanda yo kimia. Mais c'est le noir, tozonga mpe bato, parce que oyeba te ke Héritier Watanabe atiaki bavene poids na na bango wana ya 4 x 4, atiaki bango poids, mais le jour wana totikala mona ata ve moko te. Sikoyo mutu wata ayaki na gâteau. Te, logique. Gâteau polela ye. Logique, jour wana d'abord Wera ve na biso nkoi, topesi yo mbote bisika ozali. Le 25 décembre ezalaka no jour ya mbotama na ye, donc mampata organisaki mwasi emoyi mwana ndako. Ve na biso JB azalaki awa, tazalaki na tournée na Afrique du Sud. Bazalaka na deux vieux te, bavieux mpe bazalaki ebele. Te, bavieux tonton oyo bawenge, tomonaka Wera, JB. Oui, par rapport, mais badolphe bazala na bango. Te, badolphe elobi nzembo elisa ponge oyo JB ayembaki, bazalaki mokolo dimamboma JB nani, Wera son Ale Makaba basangani, Adolphe Dominguez na Blaise Bula baye, bango baya. Surtout Wenge oyo esalama, ve nanga Alain Gires, maître ya mazalaka wana, bavi bana histoire ya Wenge, on comprend, bafrère kiteni ba histoire Wenge, mamo na osola ngo Shadow Chizenga aza wana, Bolocwa tobenge Bolocwa aza wana, mapo tosola ngo. Sikoyo na concert oyo awata wana, eloko ebomaka Wata ezalaki nini? Ve mbanga. Mbanga. Va amiloba déjà ebele, tandis que jour J makambo esimbaka te. Yango na opesa ve conseil ya tour oyo, ozala makasi mpe na promotion, bapoint de vente ya Wata toyebaka te. Nesinga mpe. Mais sikoyo tour tomoni Ferre na Facebook ti promotion eza makasi. Une fois tofanda mpe na yo na solo na ah, monsieur le noir, mais papa ma ekosema ya concert ya Héritier Watanabe, mais jusqu'à maintenant nayeba te bale de vente babillet eza wapi, tout koso. Eloko ebomaka Wata, promotion. Azali mpe trop sûr, jekendaka bongo te, ezala sûr, mais ye makambo osala poloba biso tokumisaka, biso tolobaka nde baanalyse ya solo. Boyo okomisa. Awa ezali, awa eza vérité, vérité, vérité. Apembe. Mais tomoni Ferre Gola, promotion eza kitoko. Tokomi na jour au jour te, mais promotion moko ezosalema wana. Ezoya bien, ezoya bien. Bagolo seki basepela. Te, bagolo basepela, mais batika mbanga. Batika mbanga, parce que nzungu wana, nzungu wana. Gola obeta na ye, mais mingimingi terrain nde lobaka Ferre azobeta wa wapi, normalement aobeta wapi? Merci bana nyonso ya La Grande Découverte. Kandi na esali bino toujours ande vérité lokola vérité. Toliaka mbongo ya motu te, tosimbaka eloko ya motu te, a toya kosala mosala na biso ndenge esengi. Moto oyo to alingi azwa biso na baconflit moko boye wana, ezodépendre na ye, wana etali yo. Biso a toyaka toujours kosala mosala, parce que na kati ya mosala na biso tolobaka oyo eza vérité. Boyoki bavérité oyo tolobi. Soki tofingi mutu wana, ezotala makambo. Soki bomoni mpe ke tobeti so libaku wana, makambo na biso, toye kosala mosala na biso. Analyse biso tosala eza te ke l'autre ala bapesi mbongo, lobela moto ete non. Biso toya kosala biso. Soki bamusicien congolais bakomi komemama na baranke. Bakomi komema bapepe ya mabe, bakomi kobetanaka bakara, bakomi kosalanaka boye, bakomi kobundanaka bapese te. Eza cause ya biso bajournaliste, bachroniqueur nde tozobebisa musique congolais. Atake nga Efrador, nabanga mutu te, nayesa mutu vérité, nabanga mutu te, jusque vérité na nga nde mutu ekomema nga na paradis na mboka tata mpo na bino te. Monsieur le Noir, tokomi oyo okóma déjà na suka. Nayebi te so quelque matière mwa botikalaka na betaka te, biloko bavena bazwa no lesono. Oui, oui, oui. Ha, ha, ha. La grande découverte TV. Ah, chaîne ya bana mboka. Tobosana te kosabone na YouTube. Oyo chaîne.